lokola fingi Sylvie ba ka ko finga pena ba valide tala nanu bande ko nanga botana nu photo ba tumi bale malgré Sylvie vanine na vero botala siko anima kwa kalango atelema totala ok inda za handicapé plus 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 parce que tomoni elongi na ikuto ebangi sibiso. Maman Sylvie a continué à avancer na misala na ye a continué à landa maman ani makwala te maman wanande aza handicapé aza na maturité te aza na mayele te lokole biso ba handicapé yende mtu aza handicapé alanda maman wanate a bwa ki saye ningai na mona kami ba finga biso ki handicapé ezo mona na visa boy eza mtu mso zo tambola na makolo na ye maboko ne mi bale makolo mbe me aza handicapé na vina zo ata zemite wa boka ta soyi. So ya pa poa abo abo akati me rotala biso bo na velo ah papa luko na lo bien nzamba e baki parce que nzamba zo considérer biso lokola mutu nyonso nzamba lo biso ki ba fingi bino se ki ba fingi ngai moko nzambe malilo bane zana kati ya proverbe anima kwa kala. Bon, azo tambola, batu msusu ba mwona kaya aza valide azo tambola. Me aza na mayele na mutute. Seke mama wanande aza njikape, biso toza ba valide. Po to sala ka misala, ezo mwona na. Sivi ya kaya kaya ka sivi ye, na natonya wana posa bolingo. Mamerike balo minga non to betatu na planète Venus Mars epe Jupitere Ousmane Bama baba tata bama bande ko banga mikolo pe baleki boy baketo ana site ya sika to ana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel bubuka na te boya ebele ngaja na sina sabone boya ebele bobuka na te to sengi batu basabone ya mingi. Voilà, bonjour, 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 officiel bonjour, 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 dans la société, il y a des considérés partout. Il y a 4 millions de personnes qui ont des difficultés. Maman Sylvie, tu sais bien que je suis au Salaka, je vais critiquer, je vais finir. Mais je vais faire des choses, je vais soutenir une vision. Alors, maman, tu as un côté de la vie de handicapé. Je pense que la société vous a négligé, vous avez considéré la société. Pour la Nini, tu as un peu de maman, tu as un peu de maman, tu as un peu de maman. Merci papa, na sepeli pona motuna na yo. Motuna no eza malam makasi parce que de considération na euta kanan d'abord na ba famille na biso. Parce que ndé handicapé nyonso ndé toza personne va avec handicap. Azana histoire ya mabé na kati ya libota na d'abord. Na kati ya RDC même na vie nyonso oyo handicapé a vivra ka. Na kati ya libota na ndé négligence wana ebandaka. Yangwana pe ebimakati na société. Même na ba classe toza toujours négligé. Nako mona nako pesa mama Sylvie concernant na minute e bandeli ponza ba sali bisongolu ya koyoka peke ba finga na mutu moko boye mwasi moko boye a se décourager te ezana ngo vinde ngenzamba sala biso ke chaque fois to banda toujours ko finga mana batu parce que e banda kana na mabota na biso to bazo mona sa commune personne va avec handicap mona mona komi improductif ya sala isusu eloko te ba parana biso na bazala ka décourager a partir banda ko na biso tant to zoka ke handicap oyo bazala ka deja ya kolemba ke oya ko sala lisusu elo kote alo bazo ba komi kutuna niva ko lobake oya oso kufina ozela kaka to kunda yo alo ndenge za ba kanza lokola mutu a vivra kana makolo kaka oke via mutu eza mutu a vivra kana mutu a vivra pona makolo te pona membre moko te anzo te mutu ya mutu nde sala parce que le ba ta mabwa na fulu parce que mutu na bango ezo sala te biso ne toza mutu ezo sa nzambe atikeli biso mutu d'abord soko tali vinde biso to rezonaka kitoko parce que nzambe sala biso ngo na makambo ebele yangwana ah vraiment yangwana vraiment alors maman soko mingi pe
Peut-être que vous avez un peu de temps pour débriller, vous avez un peu de temps pour avoir des difficultés. Peut-être que le pays est un voisin, il y a Brazzaville, Angola, il y a bien. Il y a bien la charge dans le Bangwana. Mais en bon cas, est-ce que vous avez un peu de temps faire? C'est la même chose que vous avez handicapé en Gambou. Merci pour la moutouna, papa, journaliste. Nazalakana Mawana, d'abord, on est Moninga Lobby, RDC, et vous avez besoin d'un avalerti. Pour ce que vous avez dit, Merci. Vraiment, merci beaucoup, maman Sylvie. Je dois toujours qu'elle maman basé après basse basse tenir vision à yo parce que ma projet noir malam bah au fin à yo bah au chola yo pas maman wana ou ya singa sous singa combien ma fin à kayo wana zamina yéna zambi na yekaka yéna zambi na yé. Alors maman, qu'est-ce que vous allez boire bino? Tant que vous avez personne avec handicap, est-ce que vivre na bino est à la différence bah valide ton dengeni d'une manière que collier na bino, collier na bino, que débrouiller na bino, tout est à la différence ton dengeni. Merci papa pour na couper ça en maloba. Bon, et ça différent. Par exemple, le Kolangaï, ceux qui ont été mis à arrêt de bus, ils ont été mis à la moto, valide, 500 francs. Ceux qui ont été mis à la 1500. Le Kolangaï, ils ont été mis à la moto. Ils ont été mis à la moto. Mon papa. Ngai na félicité ka mingi ba parana ngai balinga kinga makasi malgré zwaka ba polio na vanda après autant d'années na yeko kotelema na zo tambula na kan mais papa na biso abanda kulinga so na na ki classe te asili kaka makasi abi mama tanga ta musala maboko na yibi kotonga partir ya conseil ya papa na ngai na tonga ka na tangisa ka pe kotonga ozo mana papa na tangisa kotonga na yibi nisale bele ya maboko. Na lati saka ba la gomme na sombi ba pelle na changer forme ya la gomme mwana na kote ka wata na 10 dollars mais na minito makokinde ezate possibilité ya kosomba ba matériaux ya kosala na misala ezate awo na Congo toza négliger makasi mais to mona ka bandika pe ya poto bazala ka en tout cas mieux placé mais awo na Congo nzamba tala ka likamu na biso de to kutani na mama Sylvie Boye. Zamba sungaye aye baba mama liberté funa biso bandikapé lokola yo malo nsuzate. Merci beaucoup maman. Alors ma question est allée me penser na yo ana le bozo bota bana le bozo bana ba mikolo mais toujours soit critiquable no ba mama ba tsono bandikapé pour na nini le ko wana jusqu'à maintenant ba zo bien considération te bandikapé. Merci pour na mutuna. Merci pour na mutuna tuninga biso bandikapé to akepé toi et peine négligé na gouvernement na biso tango ezaki na no tango ya mobutu ezalaki prise au moins bien neti toza siko nga ku kolobake na kino ko pesa exemple ke toza na centre yo centre mo toza na ngo banda ba frama batonga centre koma ko zina pende nge toza la kawa toza en vrac. Tozali en vrac neti sali moko sali kaka sali moko handicapé kati rido na bana witi handicapé kati rido bakati rido pe bakonjina biso ba mekanoko ya kotala ba ya kotala centre toza en vrac bana bakotia na bazemi po niveau tozo vivre eza biete bongo banda kwangona batika soke bandiko tanga soke bandiko tanga to vanda kabu na bakiti.
bongo soki mai bazwani ni centre même terre batikela kabiso tozwa mupepe kaka bakonji wana bazwi bateki liboso batu basali ba etage mais bazwi moya ko carniser te canalisation ponini mai ele kaka ndenge tozatoza na passe soki gouvernement nazo senga gouvernement na biso na gouvernement bapaya ba meka kotala biso na ba homme d'affaires oyo boyeba oba zakana mawa le ba kotala mission ba meka koluka mama Sylvie mama Sylvie soki azani tina mwaya akita sur terrain aya komona makambo neto vivre en vrac kosenga tokomi kokene kosenga tina baba na baba kolanda bato boye bazana mwaye soki basungi biso ndeto le njela braza bakanga to bani ko saba trafic na biso to soma ba pièce bilamba to joa koteka njela lisusu eza lufu ndenge moko complication soki biso to suka wapi so tali na mukanda de roi bango bakonjika koyo o bazo negrize biso na tangwa bible tangwa kalabako kaka meme kokanga ba ennemi bayaka na mboka sirite bakokaka bango te kaka bato amabano babwa kaka bango biso toza na nzambi me bayoka mawa le to votaka bango le bazo sa fierite mboka ba osoma mapango ba osaba ba ba peke batu musubaza soki ba yena satre alimete funa Air Congo 48 bako mona modele biso tozinda na kosenga kusu journaliste soki mbule beti makasia bako memona mukongo ne ba memaka baninga mususu bako memona mukongo ndenge ba memaka baninga mususu oya o vivre makambo biso to monaka ya bana bakela cité ata bakela seno bazulu bawana soki ba o classe o fele soko keyo bako retire bakortire po batala te bana biso ba handicapé atandi kapé bana iko luka ko luka nano po luka zwa aluka uniforme ya bunda soki aye retard baya mba bana na biso me bana ma mini misala ko tanga ba che ba école nyo soki a privé le tango tozo mona ngote o bisika ba che ba leta musika yango na o ngalinga kina lo bango wa merci beaucoup. Et maman, oh, y a fini avec maman Sylvie. Quand est maman anima Kwakala. Donc maman, on va faire un poto. On va faire maman Sylvie. Et maman Sylvie, c'est bleu. On a mal à la nagata monkili. Donc on va finir. C'est pourquoi on va finir maman bandika. Pour la nini. Maman, y a koki kofinga. A koki kofinga. Omoni biso. Soki ba na pe biso to boti. Balingi ke batelema koto na frote ma boy. Même maman. Bako y a koko kate. Po mbiso to bimisi bana to emina notelo lenge na ye me afinga kaka biso to kufuma kolume maboko te mama sirvi courage konegri kokosa nini te kolinga te o décourager pona ye toza simano ke soki pe vis-à-vis to telemi na ye au kokate na bana na biso kokate mama ya sijon ko bani ponwa bazo fini mama mandika pe bo sa nyombo la mbo sa nyoso pona banme bazo fini mama mandika pe pona nini mama wana akitira ma Sylvia pacha pota fini ya bandika pe makazanga tina merci papa ko finga wana ba finga na bango ka pona ignorance papa po batu mingi bakantsa lokola mtu avivra ka pona ko denda po mingi wana za mwasi kombone mama soki ani wana ndenga finga ki wana alors biso pe ndeto ko lobake ba finga na bango ba finga na bango to kumisika nzambe po nzambe a permettre ba finga po ko finga pe ezalaka pena sima nango pe ezalaka gloire moko bo ezali esengeli kaka a finga na ye to kumisika nzambe pe to pambolia continue kaka ko finga mena ndeko na biso Sylvie to en tout cas to ebisi azana kimia atala likolo lokola nzambe a permettre ke azala personne va avec handicap ye moko a ebitino a sala ya azala handicap ayebitina na yango pe bolamu eza nango parce que nzambe azo considérer biso lokola mutu nyonso nzambe alobi soki bafingi bino soki bafingi ngai moko nzambe madilo bane za na kati ya proverbe alobi oyo Dieu créa nzambe akeli mutu ne lilingi na ye lolenge biso pe toza ba personne avec handicap toza ne lilingi ya nzambe lokola toza ne lilingi ya nzambe toza fier te nzambe grâce na ye
et qui pour na biso. Donc qui ko changer parce que ils ont un programme en Zambie. Muta ko changer ango azate. A finga na e a continuer ko finga. To pamole kana ko finga ne a continuer ko finga kaka. Mais to encourager ka nde ko na biso. Le lenge Nzambe a placé liboso parce que Nzambe sala ka zare te nde ko na biso. Nzambe a sala ka makambu nyoso na bolamu na yango. O koza na personne va avec handicap na sima na yo ebele abatu mabote ebele ko bika. Yango to encourager ka na kombo Nzambe akende liboso Nzambe ne asimbe na loboko po Nzambe asala ka mission moko ya ndambu te Nzambe a continue na mission eti na suka yango to kumisi Nzambe na nyoso wana akumisa ka Nzambe vraiment cœur sensible air qui ont sensible to soutenir maman Sylvie na sujet oyoana yom to bondier vraiment hein ma cœur sensible merci vraiment je pense bien même l'émission ça dimanche au négociant j'ai bien triple option ben là j'ai à sa caméraman à mon thérapeute à chroniquer donc ça qui mission pour qu'il n'a problème cœur sensible merci vraiment nous sommes maman Sylvie na sujet oyo maman a fini ba tout ming na poto a fini mon soutenir na poto pour la nini cette fois-ci ba suki suivi par maman Sylvie réponds ce que tu as au rôle pour yo moko hein cœur sensible vraiment merci bien Suzanne alors maman oui. Merci papa. Maman wa fingi maman Sylvie wana. Oko mwana mutu azo tambula za valise. Azana mayele anima kwa kala. Bon, azo tambula batu msusu ba mwana kaya za valide azo tambula. Me azana mayele na mutu te. Seke maman wana ndi azanjika pe biso to za ba valide. Po to sala ka misala ezo mwana na. To boti pe bana kitoko. To tangisi pe bana klasi. Me misala ezate. Zamba sunga ka maman. Mama Sylvie, a qui indique à Liboso, a zonga na simate. Nde nazo encourager Mama Sylvie à continuer à avancer na misala na ye, à continuer à landa Mama ani makwala te. Mama wanende aza handicapé, aza na maturité te, aza na mayele te, lokole biso ba handicapé. Yende mtu aza handicapé, alanda Mama wanate, abwa kisaye. Yende mtu aza handicapé plus, abwa kisaye, a continuer na misala na ye. Merci. Maman, mais c'est beaucoup parce que quelque chose. Na koba kisa. Tant qu'on a moni pe photo ya maman makwaka lango ani. Makwaka la wana kuto ezo la kisaka elongi nae. Ela kisa elongi nae. Pona moni ki handicapa makasi ezani elongi ya maman mama ani makwaka la wana. Aza handicapé moralement, physiquement, nabo moto na eza na ki handicapa makasi. Et puis ndenge afingi na handicapé eza façon na ya kofinga ka bato. Même bato makolope ya kofinga bango. Parce que biso na mboka na Swahili balobi tabia aina dawa ilingi kolobake comportement za kana kisi te lokola fingi Sylvie ba ka kufinga pena ba valide tala nanu bande konanga bota nanu photo abatu mibale malgré Sylvie avanyine na vero bota siko anima kwa kalango atelema totala ok enda za handicapé plus parce que tomoni elongi na ikuto ebangi sibiso na elongi ya mama wana soki mwana mke asutuki na ngo akokima nae. Mais Sylvie, Nzambe, apambola yo, ko se décourager parce que to moni pe longi ya mama makwakalango, na kombo ya makwakalango la kisika ka mololenge na ye. Ko banga yango te, ko banga kende liboso na msala na yo, Nzambe akokamba yo. Amen. Oui, mama, oui. Nana nina bakisabo. Ngali nina bakisabo. Oko ya, mama Sylvie, papa journaliste to ko invite jour moko, akoya akozwa bana na biso. Obiso bandikapé to boti akoya iniki akozwa bana na biso bana na yo obiso nyoso to boti na akoya kozwa bana na biso ba mona lolenge ke to kufa makolome bana bazali ba normal onga lingena lobakawa. Merci pour na malomo petit lingai. Na mona kami ba finga biso ki handicap ezo mona na visa boy. Eza mutu so zo tambola na makolo na ema boko ne mi bale makolo mbe meza handicap. Na vina zo ata zemi te wa boka ta soyi. Soyi apa po abo abwa kati. Me rotala biso boy na velo. Ah papa, le bon allo bien, Nzamba ebaki. Merci. Donc tout ça studio ma Sylvie vraiment un cœur sensible hein, cœur ça va pas valide hein. Cœur sensible ta studio ma Sylvie na combat au hasard ngona mtu wana. Bon ni pas papa maman cœur sensible wana. En tout cas cœur sensible wana. Na ebité et le koni to koloba, soutien na yo pembe na maman Sylvie. To singete Nzambe wana nde amona yo. Po biso toza limité, mais Nzambe azana makoki ezanga suka. À soutenir le collègue pour nanini yonde oza mutu ozo tombola maman Sylvie ozo soutenir maman Sylvie tolobi kaka ite Nzambe nde amona yo amona libota na yo amona bana na yo amona famino mobimba o ezangi Nzambe abaxela yo po
muto apambolaka muto atombolaka eza nzambe wana na bolingo oza nango parce que bolingo nde sali osala biloko ozosala eza bolingo ete abakisolo bolingo koleka pwete génération o ekoya baye ba vraiment ke oza muto o nzambe atindi opona kanale ya batu. Amen. Oui, maman, quoi, c'est pas maman qui est sensible. Maman, bote, yoga na kombo na ona, motema na nzamba pesi, motema na nu. En tout cas, na sana sengo muto apusa na pemba so a personne vivant avec handicap sans qu'elle est. Pour pousser les personnes qui ont un handicap, aux autres, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps. Si famille, on a un handicapé. Maman, Zamba Mona, Moumela, Zamba Baxela, merci. Je pense bien, tu as commencé l'émission à Bissot, merci à mon tenu surtout au dernier monsieur Oyo. Maman, je pense que tu as des difficultés pour le centre, des difficultés pour le centre, tu as des difficultés pour le centre. Je pense que tu as commencé l'émission. Gana baki sakite na lobaki awa na centre tovana na ndako batonga ti na ba berge siko na ndenge batonga bandako wana ndako nyose koma kotanga muko musuba koyoka kaka na centre afuna ndako ekweli batu ndako bandako ekomi kozinda tinde toza soki otali mai ndenge batonga bateka wa tokoma na etufuma tokoya kokufa. Bon, mon on a le ya poto. Oh, bazana mawa bakoyoka emission yo. Ba meka ko kutana na mama Sylvie pona ba ya kozola biso solution à centre na biso afuna. Merci beaucoup. Tu bien que le centre afuna bazati difficulté minga ba tol, ba difficulté minga toilette, ba bloko vraiment avec dinda makasi, on a juste mama makasi awa. Yo ba sengba aide na bino tu. Yo ndo bongo bino tu ba sali si ba tu ya mushikuna. Sobe wo epe awa centre afuna pe sali si ba mama, e ko zamana mingi photo sunga ba pote maso ke malam. Mama Sylvie bolingo ba handicapé, merci l'opportunité. To chaque mission, to chaque mission awa, mama ba sento sa mission ba pa ba lobe mama wa finga ki ba lobe so difficulté bazana awa. So so ni mama so baza awa, ba sa ba trafic na ba na Brazzaville, so ba kinaka lufu, so ba sa mama sa na Musa na awa ba nini, ba sali donc so to steni mama boye uza mala mingi ba ko zala indépendant ba depa so mutuma kote so ba ki o senga senga banzela bongo e ko za propreté e wa singbo steni bango e za mala mi kuto bon prochain numéro bye sivi akaya kaya kalukeba sivi akaya kaya mama ye itlera lobinga na youtube tatu la planète Venus ma CP Jupiter batata ba mama bandeko batata ba mama bandeko Bobo Sanate, tout ça, on a site la mission à Sika. Nakoboya, Sylvie Mode, Sylvie Mode, Sylvie Mode, Sylvie Mode, TV officielle. Bon s'abonné, ébélé pour moi, la côté déjà. Naï déjà, la côté de Sylvie Mode. Bon s'abonné, ébélé.